Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mbote mama na biso. Mbote papa journaliste. Okoki ko se présenter po ete bandeko bazali kolanda biso bayeba mpe nkombo na yo mpe grade soki ozalaka na grade na lingomba et puis mosala na yo ozo kosala mpe tozali kokende wapi na mokolo ya lelo. Merci beaucoup papa journaliste. Nkombo na ngai mama Selo Dilweki Jeanne. Mokolo na lelo le 19 mars tozali kokende na Lyon na ntina ya mosala oyo tata Molimo Mosantu apesi biso ba mama ya Europe tosilisa mosala ya poulailler. Ba calendrier na biso ndenge ezalaki lelo ezali calendrier ekwei na Lyon. Lyon bakosangana na Genève, bango nyonso kuna Lausanne, Rennes, Bordeaux, bango nyonso ya kote kuna tokosangana na bango lelo na ntina ya mosala wana. Na mosala wana tozali kaka na nzembo mibale tozoyemba wana. Elelelelelele eza mapamboli esala eloko te. Wana moto oyo akoki mosala te. Oyo akoki mosala katepila anyata bango nyonso, anyata bango nyonso, elelelelele anyata. Yango wana ba mama ya Lyon kuna na ekipe ya Lyon lelo oyo aza makasi anyata azwa vola ya caterpillar anyata bango nyonso. Yango wana te tozali kokende na Lyon na ntina ya mosala oyo tata Molimo Mosantu asengi na biso tosilisa poulailler. Mama na biso mama générale asa apesi biso libondeli, tozali na départ, tozali kokende. Yango wana tosengi ke merci ba mama bolanda biso na nzela ya Lyon to boyeba mosala nini biso tokoki kosala kuna. Mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te. Mabondeli mabino ezosala misala minene ezotambwisa mokili moye bana bangai bolemba te. Tobanda programme na biso, tozongisa makanisi na biso nyonso esika oyo tosengi nzembo ya ebandeli ya programme epai ya mama Nisha. Soki nzembo esili, mama Josephine akofungolela biso libondeli. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame. Ntela mese salukia ngunza Nzambi. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame. Ntela mese salukia ngunza Nzambi. Tusalile salukia Nzambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusalile salukia Nzambi mukeleka. Enza ya mvimba mbangi twavuluka. Na kombo ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Mosanto. Nzambe na biso ya yambo nasengi bolimbisi. Papa, limbisa biso banso bana na yo totie mabolongo na eleko oyo pamba te tozali ya kokoka te. Wuta butu tongo etani papa tosali mingi oyo esepeli biso te kati na bokonzi ba yo papa limbisa biso. Papa topesi yo merci na bolingo na yo ntango nyonso kati na biso bana na yo na se ya ntango. Papa, tika ete nkombo na yo ekumisama, pamba te ozali Nzambe. Biso bana na yo ya solo, Papa, programme epesamelaka biso na mokolo mwa lelo. Bana na yo bazali na kati na mboka oyo ya France, na biso baitokisi libanda ya France. Papa, toye na kati na mboka oyo ya Lyon mpo na kokumisa nkombo na yo, mpo na kosala misala oyo Tata Molimo Santo apesi kati na biso bana na yo bamama ya mokili mobimba. Esirtu biso bana na yo bamama ya Europe. Yango wana Papa, touti na esika na esika, Papa, okomisi biso na kimia. Makama ya moyini, Papa, aloti yango mosika. Yango wana topesi yo merci. Oye koyoka biso, Papa, ezala makelele na matoi na biso te, kasi ekoka kozwa esika toyoka, tobomba mpe tosalela. Baye banso bana na Papa baza na nzela, totiki bango na maboko na yo moko, kokomisa bango na kimia. Manso makoka koleka na kimia, tosala oyo ekopesa yo Nzambe Molimo Santo, ma ekopesa yo lokumu. Nde biso bana na yo tozwi mapamboli mingi ya kosenga Tata, ezali kasi mayele ya bomwana maye nasengi Nzambe na ngai oyo nabungi, limbisa ya malamu. Papa, pambola biso oyo tozangisi kosenga. Papa, oyebi posa ya moko na moko kati na biso. Mawa na nde Papa tosengi, lipamboli na uta Yerusaleme eyingela kati na biso, na nkombo misato ya bule, Nzambe Tata, Nkolo Yesu, na yo Tata Molimo Santo. Amen. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosanto. Ndenge ya momesano na biso, tokobanda na mokanda na biso ya mibale ya Moïse, to mokanda ya Exode, Exode 20. Tokobanda na verset ya liboso 1 tina 17. Après tokoleka na mokanda na biso na lombango, na mokanda ya Matthieu chapitre 28. Tokobanda na premier verset tina 10e verset. Kotanga ekozalaka mwa molai. Tokene lokola kiki pastor wadiambo dino tumpasi bantu tuvanga mambi lutulembukela nwa utuvovelanga uvanganga mahonzo imadiaka mlonganga diaka yanu tata tulombele ngolo zakayengele zazala yebeto tukamono ye bampangi tuna bafuluki kimpasi matuwa twalunda esadela twabakila nsendo mulungi kwiza munkumbwa se ye mwana mwanda velela. Amen. Yango ekobanda na biso, totangi mokanda na mibeko. Mokanda na mibeko, ntina nini bapesaki biso mokanda na mobeko? Mokanda na mobeko ezali nzela oyo biso tokotambolelaka. Mokanda oyo bapesaki yango bana Israele, Bayuda, pamba te ezalaki libota ya Tata Nzambe, ndenge biso le tozali lelo libota ya Tata Simo Kimbangu. Na mibeko bapesaki bango ezalaki ligne de conduite na bango batambolela, mpo bazalaki na promesse ya kokota na mboka elaka, mpo kuna na mboka wana ezali na bisengo. Yango bapesaki bango mobeko. Biso mpe lokola bapesi biso mobeko oyo mpo totambolela yango, ezali nzela oyo eza kolakisa biso esika tokokende na mboka ya elaka oyo Papa Simo Kimbangu abongisela biso mpo totambolela. Na ntina na yango, yango bapesa biso mibeko. Na kati na mobeko, mobeko ya monene ezalaka te, ya moke mpe ezalaka te, nyonso ezali mobeko. Kasi mobeko moko tozali kobetela sete na mokolo na lelo, na ntina na ntango na biso ezali moke, toza kokima na lombango, ezali kozala na nzambe mosusu liboso ya Tata Nzambe te. Tata Nzambe azali Nzambe ya zuwa. Ye moto apesi biso promesse mpo tomona bilaka, mpo tomona esengo. Yango wana alakisi biso nzela oyo biso tokotambolela. Soki yo deroute oke nzela mosusu, yeba ye tokokoma te. Ezali ndenge tosangani lelo na kati na esika oyo, nakanisi na bandeko awuti mosika na biso nyonso tozalaki na adresse oyo bapesaki biso ke tokoya na balabala boye, na esika boye, na quartier boye, nde esika tokokutana biso nyonso. Yango toyangani awa. Kuna mpe na mboka tokokende, adresse na biso nde eza mibeko, bolingo, mibeko, misala. Soki na adresse oyo yo obosani yango, obungisi yango, obi olingi yango te, olingi kokende na adresse oyo yo olingi, yeba ete kokoma te. Tata na mama, mibeko na biso tosimba yango malamu, yango nde tokozwela bomoi. Kimbanguisme oye! Oye, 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 espoir du monde, Église universelle. Mama Mwilu oye! Oye! Mama Mwilu oye! Oye! Mama Mwilu oye! Oye, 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 soutien de l'Église femme internationale. Tosengi na mama présidente Carmel. atelema topesa ye mbote. Topesa mama na biso mbote na nkombo Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Bamama oye! Tokozanga te kotelemisa mpe bamama presidente na biso mibale bauti misika. Bango bauti na Suisse, moko aza na Genève, moko aza na Lausanne. Nde bamama tosengi botelema, biso bandeko na bino ya Lyon topesa bino mbote. Mama Mwilu ngei mudia bana utusongezola twakembela kembe julu se umulumuka. Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Okombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Merci ba mama, bofanda na bino. Lion oye! Oye! Ah, toza mokie me na mo toza costaud hein. Lion oye! Oye! Tomoni balobi ndako ekotaka mopaya te, eza ndako ya kokufa. Bongo te eh? Bongo. Tomoni bamama na biso, mama ye elongo na bapapa bango bauti mosika, ndenge tolandi na mateya, bango nde baza batindami. Soki toyambi bango mabe, eza lokola toyambi papa Simon Kimbangu mabe. Soki tosepelisi bango, directement tosepelisi papa Simon Kimbangu. Bamama, boye te eh? Boye. Yango wana biso nyonso tu tokobongisa maboko na biso mpo totelemisa mama. Telema elongo na équipage na ye nyonso tu baye kotelema mama, mpo biso bana na bino topesa bino mbote. Mama Mwilu, Mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Yo nde ozali mama ya mabota. Kombo na yo na minoko na biso ekozala ya bikeke na bikeke. Mama Mwilu, Mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Yo nde ozali mama ya mabota. Kombo na yo na minoko na biso ekozala ya bikeke na bikeke. Pasi ya bamvwala, yo ndimaka yango. Yo ndimaka yango. Kobatela lingombo yo, yo ndimaka yango. Na pasi kosuwa mino po moindo abika. Toyamba mama na biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. O nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Na bolingo ya bino basato ya bule, Tata Nzambe, Nkolo na biso Yesu Kristo, Tata Molimo Mosantu, merci, merci mpo bolingo na yo ezali monene. Obateli biso uta ntongo tobimaki na bandako na biso, okomisi biso na esika oyo ya elaka ya mokolo na lelo na kimia. Tozongisi merci mpe tokumisi monene no mpo tozali Nzambe. Olata nga oyo nakoloba euta epai na yo, ya moyini ezala mosika ya bokonzi na yo, na erenie esika bana na yo bazali, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu, amen, amen. Kimbangiste oye! Kimbangiste oye! Oye, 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 espoir du monde, Église universelle. Mama Mwilu oye! Oye! Mama Mwilu oye! Oye! Mama Mwilu oye! Oye, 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 soutien de l'Église femme internationale. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, mwana velela, wazola, walemizola, kaka e kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Te mama te, biso toyoki ndenge alobi na biso na mibeko. Mibeko ezali nzela oyo ekokomisa biso esika tozokende. Soki ndenge tosali ba GPS, obosani ata chiffre moko, okokoma te. Obosani lettre moko, okokoma te. Yango mama alobi na biso, ezali nzela oyo ekokomisa biso. Biso tozali ba mama, ba mama babatelaka mibeko. Oyo ye azali likonzi ya libota. Mama abatelaka bana, abatelaka pe papa. Po ba papa bazalaka toujours bana ti babali yo aza kaka mwana ti azokende aza kaka mwana. Yo mama, ba mama tomonaka mwana ya moke ya mwasi ya 3 ans okoki oyebisa ye sukola nga verre wana ake sukola, mais mwana mobali ya 3 ans osala te. Mwana mwasi abandaka kokola banda moke, otikeli ye mwana ya 5 ans otikeli ye bebe aobatela ye. Wana elakisaka ke biso ba mama tozali ba mama oyo toza deja fort na banda bomwana na biso. Yango wana te mama ndenge ayebisi biso tobatela soki tozotambola na mibeko ezalaka elengi. Mibeko ya lingomba na biso eza elengi na moto oyo azotosa yango, oyo azobatela yango ezalaka elengi. Alobi na biso lelo troisième jour ya tata Nzambe, eh, Nzambe na biso papa Kisolokele, troisième jour na ye ezalaki ba mama moto bakendaki komona ye. Lelo biso ba mama makambo nyonso ezalaka hasard te. Ba mama ntango balobi likambo mama telemaka, otelemi okei, oyo Nzambe abombeli oyo oyebi yango te. Ezali ya pamba te troisième jour ya Nzambe na biso. Biso ba mama towuti bipai na bipai, to se sacrifier journée ya lelo. Mingi basengi nzela ya misala mpo te bakoka kokóma na rencontre oyo. Biso tokomi, tokanisi, tolandi na ye mama te biso kitoko efandi kati na mitema na biso. Ba mama soki tosangani, programme ewutaki epa Tata Molimo Mosantu. Papa alingi te biso ba mama ya Europe tosilisa poulailler wana na ndenge tosalaki effort ya kokotisa batterie. Tokotisaki batterie, batterie na biso ezangi biloko ebele. Bato ebele nde bazali awa na ba mama presidente coup de foudre. Ntango base mama presidente mama Rose asengaki ke batia coup de foudre mpo te machine wana ya batterie etambola ata courant mais kaka ebeti ebebisa machine te. Yango wana machine ezotambola te mpona coup de foudre wana. Papa asengaki na biso tosombela ye couveuse. Basoso babotaka biso moko, basoso na biso babuti maki babimisi bana, toza su te te tosomba su ba poussin nde ya biso moko, ata tole biso moko mpe toza na ba poussin na biso. Likambo wana eutaki mosika. Lelo Tata Molimo Mosantu azo ko arracher biso na problème oyo Papa Diangenda alobaka na ba mama na biso. Wana biso tozalaki bana, lelo biso tokomi ba mama, likambo yango ekomi biso nde tokoka kosunga yango. Po papa na Lutendele, na ntango ya ba mama na biso, ba mama mingi bayebi likambo wana. Papa atombokaka alobi ba mama bolia bana na bino. Lelo bolia liboso, bofandi bofandi bolia ya mibale. Mais Tata Molimo Santu amoni yango eza malamu te, asengi te tosala poulailler po tolia ba soso na bana na ba soso. Banani baleki malamu na kolia? Basoso. Ntango tozali bana mike, soki olie soso, mokuwa soso obimi yango ntina balabala mpo bayeba bino bato ya mbongo bolie soso, mpo soso ezalaki eloko ya matata. Alobi na biso bilaka na ye ekoleka te, kaka ekokokisama. Na nzembo ya Jeteki tozomona mpe bilaka na ye oyo ye aloba ezokokisama. Elaka nini apesi biso bamama? Nzala ekoya na mboka, tolona tobokola. Yango biso toye lelo ya kolona na kobokola bilanga. Kuna tosi tozwaki, nayebi te motu na motu soki apesi part na ye, babanda okata bilanga, nayebi te. Biso bamama tozolona, basengaki biso ngombe, motu na ngombe na mobimba, toyebi te bamama soki topesi, soki nanu topesi te. Tozokende le 27 avril, nayebi bikateli moto na moto ayebi oyo epesamelaki na mama moko na moko, mama presidente te, mais mama moko na moko saki ya loso. Mama presidente akomema ntaba na ye na bamakayabu, mais eloko bino moko bobongisi na kopesa Nzambe na biso, biso yo bino moko boyebi. Bamama tozalaka nsima te. Tata Molimo Mosantu alingi biso makasi, bolingo na ye ezotala esika bamama na ye bazali. Tosali mosala, papa azosenga merci, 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 merci. Ezosala mpenza nini? Tokendaki ya na Allemagne na jour oyo ezalaki Belgique le 5 wana, papa abengi biso ntango tomati na bisi. Abi na ye namona bafoto ya bamama nyonso oyo bazovoyage bakende mosala. Bakangi bafoto totindeli papa aske otala. Tolongwe na Allemagne tomati biso tozozonga 22 heures biso nyonso ntango tobondeli kaka pongi telefone ezosone telefone ezosone nzoka papa moto azobenga papa abengi ayi bamama boza malamu tala papa abenga bino esali biso soki eloko nini soki ndenge nini wana esengo ya ndenge wana tozali na tomoni mpe kaka toumei te tokomi paris tocomprendre te biso toyebaki tokóma 2 heures 3 heures 23 heures biso toza na paris tokomi tolali mpe lobi na ntongo toke bandaka nzambe bamama na ngai papa alingi biso bamama abundani na kosala na banani me alobi ngai na kosala na bamama bonga mama nazongaka nsima o oh, naza na 4 heures du temps de route nakokoma lyon ndenge nini naza na 6 heures du temps de route biso tolongwaki ntongo tokomi te tokozonga te eh, ata tolali na lyon ata tozongi lobi kuna lobi kuna eza kaka toyaki epa eh, na bandako na biso moko mwana nga na suki na nga wana toza na biso na ntango mingi te likambo toza nango awa Katepirala nyata bango nyonso. Anyata bango nyonso anyata. Lelelele. Anyata. Anyata. Katepirala tokomona ya. Ba mama oye. Oye. Vraiment très fine. Hein. Il faut vraiment kai kai. Na komba tata mwana pe tata molimo santo. Ba mama soki bomoni biso ba tata po mingi bakotala ah mais ba tata lisusu bakomi ndenge nini epai na biso ba mama likambo ezali ya biso nyonso papa Diangienda papa Simon Kimbangu Kiangani na nzoto ya papa Diangienda azali ntsumi ntsumi epai ya mama Mwilu bakokanga mama Mwilu papa Mfumu Alongo Diangienda ye kaka moto akende bimisa mama Mwilu bamisusu babengaki papa Diangienda zoba babitala mwana ozoba akozala toujours penepene na mama na ye mais mwana akozala mayele te mais papa eh, Diangienda ye wana moto alati mboka mobimba ye moto asali makambo nyonso to donc mama azali moto ya valeur soki toyebaka valeur ya mama te meme na bandako soki mama azali te ndako ezali vraiment mobulu soki mama ye okomona bana nyonso tu bazokontrole kitunga mama mpo mama azali moto akosakana na ye te lelo mama ye moto aboti nkolo yesu mama ye wana moto aboti tata elimusa donc mama ya wana otumboli otumboli papa otumboli bamama otumboli mama otumboli papa yango wana nga nabangi ntango nakoti na be ah li yango namonaka mwa bamama baza mwa ebele me moke boye mpo na nini mais likambo te totalaka toujours euh, qualité bamisusu mpe basengi banzela makambo ezali ebele mais toza na bobangi te ndenge papa simon kimbangu kiangani alobaki donc tomisalela ntango oyo ntango toza bomoi mpo mama mwilo nde bakendaki na bango mpo papa simon kimbangu eh, papa simon kimbangu kiangani nalobaka kiangani mpo ye wana kaka ntango amoni ke mpasi eleki mingi na nini alobi ale mwilu kamata bana tokende na biso avion eyaki ekitaki me mama mwilu moto akenda kolelela biso kimpovela abi kosala ndenge wana te simon tala nkango mpasi nyonso yo omoni ekende pamba yango na bamama ya lyon bamama ya genève bisika tata molio mosantu ayaki kotika lisusu nzoto wana mpo aya kokota lisusu na donc alalalala ah donc eh, tokotala lion azalaka nyama makasi eh? Eh, tokotala sikoyo genève alobi biso tata molio mosantu ayaki awa mpo azonga na kiti na ya bokonzi kuna alekaki nano awa awa na genève awa na suisse awa tokotala sikoyo na lion lion nyama makasi tokotala banani bakolonga etumba oyo nga ntuka nabandaka mosika na mingi ya solo bavandi na bandako nzambe alimbisaka meme mais soki boyoki mbela boyaka eza très important likambo ezali ya biso mpo papa alobaki likambo wana ekosalama soki mokolo misato te mokolo ayebi papa ndenge na naoloba yango mingi ye wana kaka papa simoni mbangu kiangani na bakimvuka bamama nayebi biso banani bayaka toyebi te 1000 euro 1000 soki ebimi awa 150 000 francs belge azalaki nango ya société atali nsinsa ndenge yango eza kokende akamati mbongo ya société ye na papa ye ntango apesi kaka na papa mfuma longo pa 150 000 francs belge papa diangenda aza kobelela nana te eloko azwi apesi ntango kaka apesi mbongo wana pa papa mabita asimbi moto abi a nkanga mene papa moye papa mabita abi papa nkanga mene naza motema azongi ti na jeteki jeteki aganye papa banimba ya ntuni papa kapita me ndenge nini bamama ye papa banimba na tuni papa kapita me ndenge nini ozozonga na mawa abi mbe mbaka mene wo bamama nzambe azali dona dona bamama ye yango nayoki papa simoki mbangu yanga nazotuna ese soki napesi bino bokokima te nzambe azali dona dona papa kapita abimi ntango papa asambeli atie amen abima na porte kote hôpital amoni papier moko baninga baninga oh, papier nini azwi papier wana atala na kati 151 000 francs belge bobetana maboko nzambe akende pourcentage ya ya 1000 tosakanaka donc nzambe azali dona soki oyo opesaka te lokuta nzambe mpe akopesa na yo yo te donc nzambe azali dona opesi ye mpe akozongisela yo tozalaki na angola oh, me oseki ndenge tozalaki na angola mokolo yango wana babengi bato misato babondela tata ya liboso abandi kobondela tusamba muna nkumbwa se mwana etata mwana tela papa simuki mbangu kiangani unu nkuikili kungei mwana velela asambeli mpo na ye mpe asili asuka moto mibale tata mibale tana ye kozwa tusamba muna nkumbwa se mwana etata mwana papa simuki mbangu kiangani unu kaka tambu didili po ngei mwana velela pamamoye lelo kaka nde ondimi tata obeta maboko beta maboko Papa inspecteur, oya na, na Angola, viens aqui Angola. Agora, yebisa biso. Nini oyo omoni malamu na nini omoni mabe? Ntango tozosambela na shikala, toyaki na shikala. Papa inspecteur alobi na biso kimbangiso ye. Oye. Namoni eloko ya malamu te, namoni mpe ya mabe te. Ah, etambwisi biso. Bakotisi papa inspecteur na ndako. Alie batiaki balambaki basoso batumbaki ba biloko balame ba nyonso. Ntango papa inspecteur ntango abimi azwi kirda Kimbangiso ye. Vraiment mosala osala na ngolo ya makasi. Na liboso Kimbangiso ye. Tata Nzambe akei mpo akende koboma Sodome na Gomore. Kuna bayambi. Donc boyambi yango wana nde Nzambe akopanza sekele. Soki lelo mpe bosali nzala kitoko papa Simon Kimbangu kaka na kopanza sekele ya makasi. Papa inspecteur abimi, mais tata totuni ye papa inspecteur omoni nini? Namoni ya malamu te, namoni mpe ya mabe te. Mais ntango akoti alie mama atambolaka boye eh, mabe tala mama etambola mama kimbangiste etambola mama kimbangiste mama moye ebeto biebeto Mabe, mabe. Muzulu, mumaonzo katubani. Tupene matondo kwa yale muzulu, mumaonzo katubani. Oh, kembo, kembe, kembo. Papa Nzetelo, Papa Mfumalongo apesaki ordre apema mwa moke, alinga kolala mwa moke na bamoi wana. Abi Papa Nzetele, moto akota lisusu awa te, moto akota te, napemi mwa moke. Mokonzi moko ayaki ya lingomba kaka na kotanga kombo te, po ntango nabandaki o oh, mfumu ngana na kati sikotanga so bakonzi yango bayaki boye mbala moko mokonzi wana ntango aye alobi papa aza te abi ah papa azopema mwa moke abaye aderange te mokonzi abi yo oyebi ngai nalobi na kikongo mposo nalobi na kikongo na ye bakokomprendre kotanga kombo ah. yo oyebi ngai te tala ngai malamu mbala moko ntango mokonzi wana kotomboka mbala moko papa mpe abimi ando kogangela surveillant wana papa nzete mais papa yo oyebi ye te mpamba te okoki kotika ye te akota ntango omoni tata nani ye tika akota mbala moko tata wana ntango bakoti ata kofungola porte nyonso ya mokoto luila kono lukota mosasa kono kana lukota kweno papa mokolo batala ndako meke wu bato bakoti eh! papa abimi mo libanda bakatala boye wapi papa nzetele papa nzetele aza te ah! azwi mapapa na akei lobi nango na ntongo ntango aye papa tune mais papa nzete nalukaki yo lobi okendeki wapi lobi naluki yo okendaki wapi papa yoka ye papa nzete papa tula nsiku nge katula nsiku nge papa beteka na nini na ye mwana mwana ayebi te mpo na nini nasalaki ndenge wana ozomona makambo ebele oyo ezali ke lem so okei nkamba okutani na papa te kobeta mabaku te papa aza na bato ebele bakonzi ebele bayaka kende na kilongo nde papa alobaka senga akopesa mais soki obeti libaku angaka na ye yanga nasali boye kokende mpe na ndenge ya teke okende kokora mpo bakotisa yo wana ozwi na yo eloko te ye aza tata molimo mosantu partout nga na viva yango na centre d'accueil. Ntango ya papa Simon Kimbangu Kiangani na nzoto ya papa Diangenda, naya na salle d'accueil, nayaka na fièvre, posa nakuta na papa Diangenda na kati. Nayeka na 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 chez nous na simbi bibende na atala papa boye. Kuna ba contribution bazo kota na bango. Nga tala koya, oh te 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 te. Ah, nasimbi yanga papa, nga moyen na kota eza te po naza na nga moto pamba. Papa bima libanda, papa atelema ko azotala kaka kota bibende. Mbala mona okoki kotranspire. Kondima na yo kaka ekobikisa yo. Oke nkamba, tokende zwaka mapamboli kuna, me kokende zwa libabe te. Po nyonso tokutaka nango tokende kotikala na nkamba pa ya tata Simon Molimo, tata Simon Kimbangu. Donc ntango okei kozala okutani na papa te, fete ya monene kobanga te. Yeba kozwi lipambo. Oyo anyati kaka wana azwi lipambo. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai. Mama, na mokolo lelo oyo oloba na biso nini mpo na ntintiani ya lelo? Ya solo papa, ya liboso natondi tata Molimo Santo Nzambe na biso na bolingo na ye ntango nyonso kati na biso bana na ye bamama na confiance oyo asili kopesa biso. Ya solo elaka ya lelo epesamaka na Nzambe na biso ete 6 paroisse na kati na mboka ya France na 2 paroisse oyo towuti na mboka ya Suisse nde toye kosangana na pokwa lelo. Vraiment impression, tozalaki moke mais en tout cas tosali mosala e, tozali na elike ete Nzambe na biso akosepela na mwa moke oyo biso bana na ye tosili kosala. Merci maman. Merci beaucoup papa Lambert. Mama, lelo tomoni yo na mokolo ya lelo po yo moto olesaki biso na mateyi ya lelo. Okolobela biso nini ndenge mosala esalami mpe na suka mpe bandeko baye te okoloba nini? En tout cas, toza na esengo mingi na ndenge na biso tokutani lelo na baparoisse mosusu oyo kotala biso na kati na paroisse na biso ya Lyon mpo na mosala ya mama Mwilu. Vraiment ngam na lesi mais ntango na biso ezalaki moke, tokimi mbango lombango mbango, kasi na misala tosepeli. Baninga oyo baye te mokolo na mokolo mosusu basala makasi mpo tokutana lisusu mpo match retour ezali. Biso balio togangaka, so togangi moto fa kima. Ya solo esengo ezalaki mingi mpenza makasi. Elikya na biso ezali ete papa Simon Kimbangu Kiangani ayamba likambo na biso, akoka kopambola biso mpo na mokolo mosusu tosala lisusu ya koleka. Merci mama. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santo, ngai nazali mama ya Lyon. Tosepeli mingi na mokolo ya lelo, tozongisi lokumu na papa Simon Kimbangu Kiangani, pamba te ezalaki mabongisami na ye moko. Donc ezalaki match ya biso, tobeti na baparoisse mosusu malgré bamama mosusu bakomi te, mais baoyo tozalaki na bango elongo tosali mosala ndenge tokokeli. Tosepeli mingi, tozongisi matondo. Toyebi ke match retour ekozala, yango wana tozobeta mbela na bamama mingi oyo baye te. Tokotinda maloba, tokobengabenga mpo na match retour tozala ebele, tosala mosala, mpo so tosali mosala Nzambe na biso asepeli biso, toyebi ke tokozwa mapamboli. Esengo eza makasi mpona mokolo ya lelo na mosala esalami. Ngai nazali mama ya paroisse ya Lyon. Esengo na ngai ezali makasi mingi. Nazongisi matondi mingi epai ya Tata Molimo Santu, papa Simon Kimbangu Kiangani SKK, na mosala oyo tosali mokolo mwa lelo le 19. Epesamelaki biso bamama ya Lyon tosangana na bamama ya Suisse, na bamama ya Genève, na Colmar, tosangana awa na mokolo mwa lelo po ete tokoka kobunda na ndenge ya bana Tata Molimo Santu, nde tokobundaka. En tout cas, nasepeli mpo na ngai, nasepeli makasi na mosala ndenge esalameli. Donc tosepeli makasi. Donc papa mpe place azali asepeli biso bana na ye. Soki papa asepeli, donc biso bana na ye tozwi mapamboli. Donc tosepeli, toza kosepela. Tobengi baparoisse misusu baya lisusu mikolo mosusu, tokoka kobunda lisusu awa biso na bango. Biso tozali Lyon, Lyon swaka beti Genève awa, biso toswiswiswi bango. Mama Fredi, mbote na yo. Mbote papa. Tomoni na mokolo ya lelo oza mpe na esengo. Esengo ezali nini na mokolo ya lelo? Tozali na esengo mingi mpona bokutani ya lelo ya le 19 mars na lisanga ya bamama. Tosepeli lisanga yango mpo eleki malamu, yango totonisami na esengo. Me nini okoki koloba mpona bamama oyo bayaki te na mbele ya papa Simon Kimbangu Kiangani, me bamosusu baye te? En tout cas, nakoyebisa bamama oyo bayaki te mpona mbala ya nsima basala makasi bakoka kozala, parce que kokutana ya boye eza kitoko mingi. Ntango mosusu bamosusu bazwi contre ta mboka, tozali makambo eza ebele. Mbala ya nsima lisusu mbela ya papa Molimo Santu, basala makasi, ata empêchement ezali, bamata mpo tosala mosala ya tata, mpo ete papa kwa kosepela, biso toza mapamboli. Tosepeli na ndenge eleki kitoko. Tozalaki mokie kasi costaud. En tout cas, mosala eleki kitoko, papa asepeli. Na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, esengo na ngai ezali ete tosepeli na ndenge ete mosala oyo Tata Molimo Mosanto atindaki biso na bamama esalami. Yango wana tosepeli. Ya solo, papa mosala oyo azali kotinda biso yango, so tozala bana ya botosi. Yango wana tosepeli mingi na mboka ya na paroisse ya Lyon. Mosala oyo tosali, tosepeli. Papa soki asepeli, biso mpe tozwi mapamboli. Mais mama, lelo tomoni ke baparoisse mosusu ya Nantes, Bordeaux, Colmar, Rennes baye te. Nini okoki koloba na bango? Ou bien ntango mosusu baempêchement, mais nini okoki koloba na bango, bamama oyo baye te? Bamama baye te, na mbala nsima en tout cas basala makasi, pamba te mosika na mosala ya Tata Nzambe ezalaka te. Papa ntango abeleli mbelela tosala, fo tozala bana botosi, pamba te tozali bana mibeko, bolingi misala. Yango wana na bamama oyo baye te, ndamba na nsima basala makasi epai na retour bazala, po te tosala mosala ya papa Simon Kimbangu. Mbote na yo papa. Mbote papa. Okoki kopesa biso nkombo mpe oloba na biso likambo nini oyo oyo ekosala, pamba te mokolo ya lelo ezali liyangani ya bamama, me ndenge nini tomoni yo papa? Parce que bato mingi baza koloba bango mpe so batata bakomi kuna, yo koloba na biso nini? Merci papa journaliste, kombo na ngai papa Mayema Kisolokele. Biso tovandi na Paris. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana Tata, ba ngai bolema mama nde moto aboti. Mosala oyo nakutiselaki bino na Mama mpe bakotika mitendele biso te. bokomisa na suka. Tomonaki Ndenge mama toya toyokana bandela na wana tovandaki bino. na Belgique, bandeko mosusu mpe Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, biso ozali na bana ba Belgique. ngai Lelo toyende awa na Lyon mpona kosala mosala papa, kosalisa kosensibilize bamama bazala efficace, po oyo papa Malongo aza kosenga biso, papa Simon Kiangani, tosala mpo ekosalisa biso, ekosunga biso liboso ekosala. Toza kokende mingi oyo baza koloba yango, batata bakotaki makambo yango, me makambo mama fo tokota yango. Papa Diangenda akotaki makambo ya mama Mweli, bakokanga mama Mweli. Papa Diangenda ake kodefendre, ake kobimisa ye na nini. Donc bato ebele babengaki papa Diangenda lokola zoba. Ah, me ndenge nini azaka toujours kote ya mama? Mpo mama nde azali base. Mama soki azali na ndako, ndako ezalaka esengo. Yango na papa abi topesana maboko, biso tokopesa bamama maboko, bamama mpe ntango ekokoma tour ya biso batata bakozanga mpe te mpona kosunga biso. Donc nakanisi eyeli na biso na Lyon, toyaki mpona kosalisa misala ndenge papa aza kotindela yango mpona bacouveuse. Tosala tu, tosomba bacouveuse wana, ekende au plus vite que possible. Papa sepela, biso tozwa mapambo. Me na misala ozali kosalisa lelo, yo omoni ndenge nini par rapport ya na Belgique? Bon, par rapport à Belgique, soki otali bamboka mosusu eza province, baza mpe mingi te. Suisse mpe nayebi te nombre boni oyo bazali nango, mais mwa ndambo bamonani. Tomoki quand même kokundaka nango, babi vaut mieux peu que rien. Donc qualité nde moto ekontaka. Donc par rapport mingi, peut-être sensibilisation ezangaki, mais tosensibilize bango na deuxième tour. Tant tokoya, en tout cas ekozala moto. Déjà tomoni déjà Lyon abattre record, déjà abattre makasi. Donc nayebi ke na deuxième tour Lyon akose préparer lisusu ya conséquence. Suisse mpe basali en tout cas effort ya kolakisa ndakisa na bango. Na mbala ya nsima peut-être ekozala mpe ndenge mosusu. Bamama, bamama oyo boza kozala na distraction, nzembo moko elobi: luzingamo kelukala diakako makumafwa tusinga gololwa aveledi kuzulu besalezi mulumbuki nefwa kukato. Donc bato bakosepela oyo balandi matambi ya Nzambe, oyo bazosala ndenge Nzambe aza koloba. Bamama oyo bozolandaka bamasengeni ya bato oyo baza kopesaka bino, bozokende koyekamaka ndenge nzembo elobi ke mono ya banza lomboloka nsi yengeka mekinga lubukulu wa mvindu kwani bisika yoka koyekamela esika ya mabe. Donc bamama, bolongwa na bolembu. Ntango ezali ntango na bino, ntango na biso tosala mosala ya papa. Papa soki asepeli, biso tokozwa mapamboli. Mosala oyo ya bamama ezaka ya bamama te, eza mpe na biso batata, parce que lelo soki bamaki wana ekoliama, couveuse ekosala, na biso batata mpe tokoliama. Bateau de pêche ya kokanza kaka te batata bakosala kuna, bamama mpe bakosala. Bazali ndenge moko mpe na lotendele, eza kaka te bamama kaka bakosala, batata mpe bakosala. Oyo mpe bazosala mpe batata bazali. Donc bamama botelema, bamama botelema, bolanda basongisongi ya bato te, bolanda bato te. Soki olandi bato a ekomi nini ya biso mpasi. Tolanda kaka mayo papa Simoki Mbangu Kiangani aza koloba na biso. Avant avant, ye azongaka nsima te, aza mille pat liboso liboso. Bamama, eloko nani nabakisa yango oyo, ndenge balobaka na Kikongo: tuleka oyoka tusikamako, twenda oyoka tolwakako. Mama moko na kotanga nkombo te, si akufi déjà, azalaki mokonzi ya bamama. Baye kokosela campagne ya papa Mfunga Mbanza. Oyo papa, mama oyo akoma azoteka bilamba ya mama Mwelo mokolo ayenga. Papa Mfunga Mbanza abi: "Bobengela ngai ye." Mama na biso wana ayaka. Papa Mfunga Mbanza abi na ye: "Ah mama, bayebisi ngai ke mokolo ayenga yo ozoteka bilamba." Abi: "Ah papa, ngai nakoki koteka mokolo ayenga te. Mokolo ya yenga ezali mokolo ya mobeko, biso torespectaka mokolo wana ya yenga." Papa Mfwambanza alobi: "Papa surveillant, yaka na pigeon wana." Baye na pigeon. Papa Mfwambanza alobi: "Bolongola ye masala." Balongoli masala na pigeon. Pigeon atikali ndenge wana, masala ekimi na mopepe. Papa Mfwambanza alobi: "Ale bo bozwa masala wana, bozongisa na pigeon." Surveillant alobi na papa: "Impossible papa, masala ekokozonga so na pigeon." Donc masenge na mabe, ntango yo opesi matatole mabe mpo na moninga na yo, Reputation ya moto basombaka yango te. Obebisi reputation ya moto. Sikoyo masala wana eza lokola ndenge ekimaki, papa alobaki bazongisa yango. Donc okoka kozongisa yango lisusu ndenge likambo ndenge ezalaki te. Donc likambo soki oyebi yango te, tuna. Kopesa témoignage oyo makambo oyo oyebi te, opesela yango témoignage. Nakanisi bamama botelema vraimen na ngwi, totika biyoka ya yokela, totika bilobaloba, ekopesa biso lipamboli te. Yango wana nakanisi, yango wana nazalaki na mpona Soutien de l'église, bamama ya papa Simon Kimbangu. Lelo touti na Lyon, lelo le 20 tozali kozonga. Mosala kitoko esalami kuna, moto aleki liboso ezali paroisse ya Lyon, lokola ye aza Lyon, akangikangi bango na minu na ye, bango nyonso bakwei, ye nde azwi vola ya caterpillar. Mama Adeline, moto azwi vola ya caterpillar ezali Lyon. Bamama ya Genève, bamama ya Lausanne, bamama ya Rennes, bamama ya Bordeaux, bamama ya Nantes, bango nyonso tu bayembi nzembo elelelelelele, esala eloko te, esala eloko te, eza mapamboli mpo bakoki eloko te. Baleli, balobi mbala nsima Lion akoyeba bango, me Lion alobi aza Lion, azali mokonzi ya foret, ye le roi de la foret. Yango wana touti Lion, mosala malamu esalami. Tata Molimo Mosantu mpe azotika biso te, asilaki kobenga biso, alobi bamama merci 5 sur 5 na mosala bozali kosala, makambo nyonso eleki kitoko. Biso na nzela tozali kozonga na Paris, yango wana tosengi te bamama courage. Awa biso totikali na ntinsani na biso le 26, tozali na Portugal, tozali na Italie, tozali mpe na paroisse na biso ya nani oyo Espagne, ya Espagne. Bango nde batikali na ntinsani oyo tozali na yango na ntina ya Pulaye. Pulaye, Tata Molimo Mosantu atie motema kati na biso. Mama, longola négligence, longola négligence. Ntango baninga bazali kopesa, ntango baninga bazali kotelema kokende kosala mosala, telema kende osala mosala. Suivi eza ye moko Tata Molimo Mosantu. Soki mosala ezali na nzela, abengi tosisi mosala, abengaki bamama ya Lyon, bazali batémoin na libengani oyo papa abengi biso, asengi merci, asengi biso makasi, alobi ke lipamboli ekitela bino bamama. Totiki bino na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu, amen. Misala minene ezotambwisa mokili moye, bana na ngai bolemba te. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Batata oye, batata oye, batata oye, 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 fondation de l'église. Batata, mbela eyei le 9 avril, benda bika na bamama. Bamama biso moto obalaka bango, tanto ya kotikaka dot, biso moto oyaka na mbongo ya libala, bamama te mbaya kobalaka biso. Bamama balaleli biso kuse biongo, biso batata tolobi nini? Nalandi papa Charles Wankana na mosala na teni ya mosala, baye mabe na papa Luyeye, batiki misala mpona kosensibilize. Papa Charles alobi mbongo ye asalaka, bomona ya na teni ya mosala, alobi mbongo ye asalaka nyonso moko na ye kosila. Bamama Ida, boprepare. Papa Charles, zala mayele na carte na yo mokolo wana. Papa Kisi, zala mayele na carte na mokolo wana. Botikela bamama tante parce biso nde moto obalaka bango, tolakisa bango ke biso batata tozali makasi, tozali fort ya solo. Mokolo wana toyokisa papa Simon Kimbangu soni te. Tala papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge alobi na bamama 5 sur 5, bongo biso batata toza na combien? Alobeli yango na Lyon, bisika towuti. Papa Simon Kimbangu Kiangani, ntango tofukami na Lyon à partir ya 22h wana, papa aye kobenga, alobi bamama 5 sur 5, ebongo biso batata tolamuka. Papa Blaise, papa Luyeye, Blaminil, Montreuil, bapapa Tapla, bolamuka, bolamuka. Le 9 avril, tata moko te, tata eza te, batata babimi suki ya pembe, bajeune nyonso boza batata à partir ya 18 ans, botelema na bagroupe oyo nyonso azali tata, kozanga te na mokolo wana. Mokolo oyo ekozala benda bika banzembo na biso mibale, boyebi yango. O tata Simo uyale nzaya ndiyi mwanda ya ludi sikatelemesa mvwala lulendo bilumbu bitatu sitwakalepi bakya solwa bananisi banula mulumbweki kyasilulu onzaya mbimba siyanikuka yimbila tuyimbila batata koyala binda bika batata baye batata baye batata baye yeye kosepelisa molimo santo le 9 avril oyo akozanga etali ye obwaki fufu etali yo mokolo wana boya moko apesa mama mbongo te ya kolia na ndako bamama ba se débrouiller mpo soki opesi mbongo kolia wana mokolo bamama bakolamba na bango te, bakoya koya koganele biso yango. Donc nakanisi oyo tozalaki nango mpona mokolo ya lelo le 9 avril, tobengami bagroupe nyonso bosensibilize bapapa Nkundu, bapapa Erige, bapapa Jason, bapapa Edigar na Saint Denis, bapapa jeteki kuna kombo pardon na bosani na Saint Denis, papa Kapita, yo oza Kapita, donc Kapita sensibiliser vraiment na, na, na chorale de dirigeant kuna toza na papa Kalusa, sensibiliser batata bazali na montre kuna, tozali na bamama Ogi ye mpona batata te, mpona bamama tozali na bapapa nani na faki kuna toza na bapapa Balise, bapapa bosensibiliser batata mokolo wana, bapapa nani, bapapa Bole, papa Bole Ntimba, bosensibiliser Blanc Minil, bosensibiliser batata, bapapa Malu bozali kuna, batata ebele bozali kuna, bosensibiliser faki, bosensibiliser basurveillant, bosensibiliser. Donc mokolo wana batata il faut bapesa dernier coup de pouce. Tala bamama poulailler na bango lelo, poulailler ya bamama ezokende sango bongo. Biso oyoka papa alobi na biso abi ata bwato apamba bosomba ata bwato ese ezali lipambola kitoko, ezali lipambola kitoko te. Donc yango wana vraiment tofungwama mokolo wana ezala ndenge mosusu. Nakanisi oyo nazalaki nango mpona mokolo ya lelo. Papa Blaise, en tout cas sensibiliser batata Saint-Ouen, Saint-Denis, papa Luyeye kuna mpe alali te. Coupe oyo, coupe oyo yango wana ezali bamama na batata. Coupe oyo ekozala benda bika mpona mokolo wana, to néglige te. Mokolo wana tokotala bamama bakolonga soki bamama babalaka biso, mpo mama Fifi Nkundi mokomisa alobaki ya bien, bokomona soki ntinza na batata na bamama. Mama Fifi, bokolala mpona batata. Papa Fokis, mama Ivete kuna azolala te mpo na cotisation na ye na mokolo wana, bolala te. Mokolo wana ekozala chaud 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 chaud. Coupe oyo nde moto akozwa yango, yango kaka kozwa. Soki bamama bazwi yango le 27 avril, yango kaka bokende kozwa na Nkamba. Soki batata bazwi yango le 20 mai, yango kaka bokende kozwa na Nkamba. Papa Blaise, sensibiliser batata ya Saint-Ouen, yo nde moto ozali mokonzi ya batata kuna. Papa Calvin na MSK na Saint-Ouen, papa Cha, chef Cha na scout, papa Ntsanda na Fliki, bosensibiliser batata ndenge nalobaki, bapapa Edigar na Saint-Denis, na Koriki, na Fliki kuna. Donc bosensibiliser mpo mokolo wana bamama basentir vraiment ke toza na morceau dur mpo batata. Papa ayebi makambo, papa Simon Kimbangu Kiangani ayebi makambo oyo tozosala, makambo teke na ndenge na biso moko. Papa Simon Kimbangu Kiangani mokolo wana akozala na biso mpe akosolola na biso mpe mokolo wana ezala na biso vraiment esengo teke ye ezalaka tobengaka papa mpo na ntinzani. Mais soki ye mo papa aza kointervenir, azolobaka fo abenga, ayebi mpo na nini aza kobengela. Donc bateau de pêche, batata en tout cas totelema, bamama poulailler na bango soki basilisi biso ekozala mpasi. Nakanisi ndenge yango wana kaka ndenge nazolobela, vraiment topesa na maboko. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Bamamoye, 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 oye oye oye! Soutien de l'église, bamama ya papa Simo Kimbangu. Lelo towuti na Lyon lelo le 20 tozali kozonga. Mosala kitoko esalami kuna. Toyoki maye oyo papa Kisa alobi mpo na batata na sensibilisation na bango ya tina le 9. Pula ye tata Molimo Mosantu atie motema kati na biso mama longola negligence. Longola negligence ntango baninga bazali kopesa, ntango baninga bazali kotelema kokende kosala mosala, telema kende osala mosala. Suivi eza ye moko tata Molimo Mosantu. Soki mosala ezali na nzela abengi, tosisi mosala abengaki bamama ya Lyon bazali batemoin na libengami oyo papa abengi biso, asengi merci, asengi biso makasi, alobi ke lipamboli ekitela bino bamama. Yango wana lipamboli wana ndenge ekiteli biso bamama le 9 mutu kobanga te, tomesana misala. Batata oyo batelemi o nga tata nga tata, bato ekosombama problème te, tozopesa bango makasi basomba bato mpo lipamboli wana ozala biso moko. Biso tolingaka kolia mbisi, bamama moto balolamba bambisi wana, topesi bapapa courage boya, mais coupe toyebi te. Soki totikali bino batata bozwa butu makasi, biso bamama lokola tomesana mosala tozwa coupe wana. Batata tozozwa coupe wana, toyebisi bino botelema bino nyonso tu boya, bokomona oyo biso bamama tosalaka mpo bino mbala nsima mpe na match retour bokoorganize me match aller totikela bino te batata, tozoyebisa bino batata totikela bino te. Batata oye fondation ye fondation ye oye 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 fondation de l'église, tomona fondation mpenza bosala mosala oyo ekopa te bato mpena bayokake batata ya Europe basali mosala, bakendeke bazokende kosala basafotage, bazokende kosala misala ya makasi, bakobimisa bambongo na bango oyo bazobimisela motoki na bango na Europe. Tomona yango le 9 bobeta bamama, bamama basanti bino bato bomema bango na poto na kombo ya tata mwana molimo mosantu, amen. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana bangai bolemba te. Mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana bangai bolemba te.